الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Louange à Allah, Seigneur de l'univers, le maître des jours de la rétribution, le maître des circonstances. Paix et bénédiction d'Allah soit sur le dernier prophète de l'islam, notre bien-aimé Muhammad, sa famille, ses compagnons, à tous ceux qui se suivent fidèlement et vertueusement jusqu'au jour de la rétribution. Amin. Natondi Allah subhanahu wa ta'ala, oya zali nzambe, akela bikela munyonso na volonté na ye, oya telimisa mapata sambo pe mabele sambo na volonté na ye, oyo azali nzambe moko, il n'y a pas de divinité en dehors de lui. Nzambe ma divinité mususu ezalaka te kaka Allah subhanahu wa ta'ala. Pena sengi kimia mawa mapamboli ya Allah ezala likolo ya prophète na biso prophète Muhammad elongo na famille na ye na ba compagnon na ye na ba nyonso ba kozalaka fidèle na enseignement ya Allah na ya prophète na eti na mukolo suka. Amin. Mateya na biso ya mukolo lelo na pesi bonsoir ou bonjour na bandeko nyonso ba chrétien oyo bakolandanga soki ekomeli bango na pokwa bonsoir, soki okomela bango na tongo bonjour bandeko ba chrétien esika bozali. Pe na pesi salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh na bandeko nyonso ba musulman. Kimia pe mawa pe mapamboli ya nzambe ezala likolo na bino bisika nyonso bozali. Nzambe akitsa kimia likolo ya bandeko nyonso ya bandimi pe ya bandima mibali pe ya basi. Lelo tolingi tolobela mukolo ya lelo, mateya na biso mukolo ya lelo ezali c'est la création. Création oyo Allah subhanahu wa ta'ala salaki. Nzambe azali koloba akeli biso na 4 catégories. Na 4 catégories Nzambe akeli biso ya liboso akeli papa na biso Adam. Puisqu'il y a beaucoup de personnes qui connaissent que nous sommes les fils d'Allah. Tandis que Nzambe azalaka na mwana te pe Nzambe azalaka na mwana te, Nzambe abotata azalaka na mwana te. Nous tous nous sommes les fils d'Adam. Biso nyonso tozali bana ya Adam, tozali bana ya Allah te, tozali bana ya Nzambe te. Tozali bana ya papa na biso nani Adam, mama na biso nani mama Eve, o babengi Awa na langi Arabe. Allah subhanahu wa ta'ala Nzambe asili kokela biso na 4 catégories. Première catégorie akeli papa na biso Adam. Nzambe akeli Adam na mabele. Nzambe akeli Adam akeli ye Adam azalaka na tata te, azalaka na mama te, azalaka na koko te. Allah subhanahu wa ta'ala akeli ye na mabele pe asili kotia mupepe souffle kati na ye. Deuxième catégorie ezali mama na biso Awa o babengi Eve. Allah subhanahu wa ta'ala abimise na coach ya Adam. Ça fait papa na ye ezali Adam mais azalaka na mama te. Mama na biso Awa papa na ye ezali papa na biso Adam. Yende azali papa na ye puisque awuti na coach ya Adam. Mais azalaka na mama te. Troisième personne ezali Jésus-Christ qui mi Nzambe ezala likolo na ye. Puisqu'il y a beaucoup de personnes batebele oyo bazali koyeba ke oyo bakanisaka ke Yesu azali mwana ya Nzambe, tandis que Jésus azali mwana Nzambe te. Nzambe alobi na kati ya Coran, Allah subhanahu wa ta'ala sili koloba Jésus-Christ aye kozwa na 3e catégorie. Allah subhanahu wa ta'ala akeli Jésus azalaki mwana oyo abotami par miracle. Miracle wana ezalaki miracle ya Nzambe. Nzambe ne mutalingaki abota mabongo. Jésus-Christ azali mwana oyo abotamaki par miracle. Allah subhanahu wa ta'ala apesi malaika Jibril, ange Gabriel message kende kokomisela Marie. Akobota mwana mobali, mwana wana akozala messager d'Allah, akozala motindami na Nzambe. Oyo akoya po alongola bato na ténèbre agide bango na lumière. Ezalaki message oyo ange Gabriel ayaki koyebisa Marie. Donc ange Gabriel aye devant Marie apesi ye assalamu alaikum wa rahmatullah.
Maman na biso Marie asili ko répondre wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ange Gabriel aye abisi Marie kimia ya Nzambe pe mawa ya Nzambe pe mapamboli ya Nzambe zala likolo na yo. Marie asili ko zongsela ye kimia ya Nzambe pe mawa ya Nzambe pe mapamboli ya Nzambe ezala pe likolo na yo. Je pense que Jésus a retombé dans la troisième catégorie. Nzambe nde ala subhanahu wa ta'ala nde mutalingaki Jésus abota mabongo. Nzambe abimisi ye na nzoto ya Marie mais azalaka na tata te. Puisque azali mwana abotami par miracle. Ala subhanahu wa ta'ala par message ya na maloba ya Nzambe. Oyo nyonso ala subhanahu wa ta'ala alinge kokisa mezalaka kun faya kun. Lolenge Nzambe alingi esalema. Nzambe nde mutu o asalaka oyo alingi esalema. Tembe zalaka te. Biso tuye kotombe na 4e catégorie. Allah subhanahu wa ta'ala lobi papa na mama bakosangana sima nango kati na bango mwana bimi. Biso tuye kotombe na 4e catégorie. Nzambe akeli biso na 4 catégories. Première catégorie ezali mama na biso papa na biso Adam. Akeli ye sans tata sans mama, akeli ye na mabele. Pe asili ko chaye mupepe. Adam akomi kopema. Tangu anza Allah subhanahu wa ta'ala akeli Adam. Eloko liboso yambo liboso oyo papa na biso Adam asalaki un chien. Oyo nanga to salaka be alobi alhamdulillah Adam silikoloba alhamdulillah matondo ezali ya Allah ya mutute kaka ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala siliko yebisa Adam osali eloko moko ezali yambo ezali très important osilikoloba alhamdulillah esengali kozala reconnaissant epa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Deuxième personne ezali mama na biso Awa Eve abimise na coach ya Adam. Abimise na coach ya Adam mais azalaka na mama te papa na ye Adam puisque awuti na coach ya Adam. Troisième personne ezali Jésus Christ qui Nzambe ezali kolo na ye. Azali mwana oyo abotami epa ya Marie mais azalaka na tata te. Allah subhanahu wa ta'ala azali koloba soki bolingi ba comprendre histoire ya Jésus bozonga na histoire ya Awa ya Eve na bimise na mokili na tata pe sans mama. Ndenge moko na Jésus so bolingi ba comprendre histoire ya Jésus bozonga justement na histoire ya Eve na bimisie na tata mais sans mama. Ndenge moko na Jésus Christ na bimisie na mama mais sans tata. Azali mwana abotamaki par miracle. Nzambe na mutalingaki abota mabongo. Azali mwana oyo abotami par miracle. Biso tuye kotombe na 4e catégorie. 4e catégorie Nzambe lobi papa na mama bakosangana sima nango mwana akobima kati na bango. Na 4 catégorie wana o Allah subhanahu wa ta'ala siko kela biso lelo so keye pa ba juif bazali koloba uzairinde azali mwana ya Nzambe soko lumo epa ba juif epa ba yahud oye epa ba naswar o ba bengi ba chrétien basili koloba ke Jésus fils de Dieu. Ba yahud balobi ke Uzair fils de Dieu, ba chrétien balobi ke Uzair nde mwana ya Nzambe. Mais tandis que koya ya Jésus na mokila tikala koloba te nga nazali fils de Dieu. Tango ange Gabriel ayena message devant Marie ayebise ke okobota mwana na kozala motindami ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mais atikala koloba te ke mwana na kozala Nzambe to mwana na kozala mwana na Nzambe ayebise ke mwana na kozala motindami ya Nzambe Allah subhanahu wa ta'ala nde akotinda ye po agide bato na lumière. Je pense que tango Marie mama na biso Marie abotaki Jésus Marie asalaki ve asalaki carême o Marie asalaki carême maloba lelo biso tozokanga carême ya nzala mais Marie tanga aboti Jésus akangai carême ya asalaki ve akangai carême maloba depuis matin ti soir akoloba te akoki kolobisa mutu te ve o Marie asalaki pona nani pona Nzambe pona Allah subhanahu wa ta'ala ve o mama na biso Marie asalaki pona Allah pona Nzambe depuis matin jusqu'à soir. Et comme ça qui ba juif et pesa ki famille Marie kobanga ke tellement na coutume ba juif soki mwasi azuizem to mwasi ba moni ke mwasi wana boti azaka na mobali abala nanu te esengeli ba lapide na mabanga esengeli ba bomae na coutume ba juif ezalaka bongo. Tango Marie abotaki Jésus et pesa ki famille na ye kobanga puisque Marie azalaki abalite mais lokola Marie abotaki Jésus nde esalaki kobanga ke bakoya kolapide mwana na biso na mabanga
Marie asalaki ve Allah subhanahu wa ta'ala arekomandaki Marie pe tangu bazo banini balekisi ye po aloba zemi oyo azwi ewuti wapi pe ya ndenge nini. Marie lokola azalaki na ve baesengelaki asala témoignage devant bajuif, aloba devant bajuif aboti ndenge nini po ye abala nanu te, ndenge nini akoki kobota. Lokola Marie azalaki na ve tangu bango bazotuna ye alakisi musape epai ya nabi Isa epai ya Jésus. Jésus asili korépondre bajuif ezali miracle ya liboso Jésus kimia nzambe ezali likolo na ye oyo Jésus asala. Jésus azali bebe na kati ya berceau ndenge bamama nyonso babotaka bana, mwana aza peut-être na une semaine 3 jours 2 jours. Nabi Isa asili korépondre bango je suis le messager d'Allah. Asili korépondre bango nga nazali motindami ya nzambe oyo nzambe asili kotinda na kati ya mokili. Jésus a répondre bango wana ezali miracle ya liboso oyo Jésus asala. Miracle ya liboso Jésus asala okokuta ngo wapi? Okokuta ngo kaka na Coran, na Bible ezalaka te. Miracle ya liboso na Bible ezali soi-disant Jésus asalaka masanga soi-disant na Bible eza bongo, mais na kati ya Coran miracle ya liboso Jésus asala aza bebe na kati ya berceau asili korépondre bajuifi je suis le messager d'Allah, nga nazali motindami ya Allah po Allah asili kotinda na kati ya mokili. Allah asili kotinda na kati ya mokili pe epesaki bajuif ekamusaki bajuif pe epesaki bajuif lokola kobanga. Lelo oyo koya ya nabi Isa na kati ya mokili on Allah subhanahu wa ta'ala atindaki ye po aguide batu alongola bango na ténèbres aguide bango na lumière, puisque Allah subhanahu wa ta'ala atindi 124 000 prophètes. Na 124 000 prophètes on nzamba atindi apesi bango risala, apesi bango message ba transmettre message epai ya batu. Na 124 000 prophètes on nzamba atindi toza na 315 ba messager na kati ya ba prophète nyonso 124 000 toza na ba messager na ba prophète. Ba messager bazali ba prophète, mais ba prophète baza ba messager te. Quelle différence ya prophète na messager? Prophète messager azali o azali kozwa message epai ya nzambe pe azali ko transmettre ngo epai ya batu. Ye wana babengi prophète messager, comme exemple comme Noé, comme exemple Jésus, comme exemple Moïse, comme exemple Muhammad. Azali kozwa message epai ya Allah pe azali ko transmettre ngo epai ya batu. 124 000 prophètes. Na 124 000 prophètes on nzamba tindi ba messager bazali ba prophète, mais ba prophète baza ba messager te. Ba prophète nyonso ba messager nyonso baza ba prophète, mais ba prophète nyonso baza ba messager te. Pourquoi? Il y a différence. Ba messager bazalaki 315 ndenge hadith elobi bazalaki 315 oyo nyonso etikali bazali ba prophète simple. Nani ba bengi prophète? O ba bengi prophète azali mutu azali kozwa message mais azana autorisation ya ko transmettre ngo epai ya batu te. Mais o ba bengi messager, prophète messager azali kozwa pe azali ko transmettre ngo. Comme exemple papa na biso Adam. Papa na biso Adam azalaki prophète mais azalaki messager te. Azalaki kozwa risala message epai ya Allah mais azali na autorisation ya ko transmettre ngo epai ya batu te. Na 124 000 prophètes on nzamba tindi ya liboso ezali papa na biso Adam kimia nzambe ezali kolo na ye pe ya suka ezali nani? Muhammad oyo azali prophète ya suka oyo nzambe asili kotinda. Entre prophète na prophète ignorance ekotaka. Je pense que ntango Jésus akei ignorance ekotaki batu bakoma kosambela Jésus comme un dieu, tandis que koya ya Jésus na mokili atikala koteya batu te que je suis Dieu, ke nga nazali nzambe. Mais Jésus asili koteya batu ke nzambe apesi Jésus message. Pe na kati ya Coran na 5e chapitre ya Coran na 110e verset nzambe alobi batiaki miracle kati ya Jésus. Tango anja ye epai ya Marie asili koyebisa Marie ke mwana na akozala bikamusi tokotia bikamusi kati na ye. Ça fait Jésus akozala bikamusi na mokili.
tokotia bikamusi kati ya Jésus akosala miracle na 5e chapitre ya Coran na 110e verset nzambe alobi miracle nyonso Jésus azalaki kosala so bandi na 110e mata nzambe alobi na miracle nyonso Jésus asali ezalaki na volonté ya Allah subhanahu wa ta'ala. Appel. Miracle nyonso